Nga alobaka déjà mosala na biso oyo tozosala oyo, ebele baa na pressé ya vie. Donc car ekoma obomisa bato ketch, kaka tomona ketch ekoma obomisa bato. Ntango ndeko na nga Feneke aloba bareza aza pédé, nga amona, ah, tika, bareza azaka pédé te, bareza asolaka bien. Feneke aconfirme déjà. Feneke aloba, aloba wana baémission, ata émission, plusieurs d'émission, Feneke asala, alobaka o barezi pédé, barezi pédé. Yo tiaka tembe. Tembe, nga akotela barezi me mabiloko ya boye toomona déjà, ocomprendre? Babiloko ya boye toomona. So namoni biloko ya balobi yango, natalika na art na yo déjà nde olataka na me ndenge otambolaka. Ezalataka bien, bachemise. Propre, propre, eza yango bien, mais ce que façon ndeti nga nde na mwa mobali maboye, nakolinga moto lokola Mura, natalika molai ya Mura bongo, namonaka ye bizarre, sali te, nakema nalingi etaki ya pédé, nga mpe na wabima na ye. Eza nga fo na teste, fo nayeba non. Oteste nde? Fo na teste, nazwi ma tester vraiment, na teste, nayeba non. Ok, soki baraison mpe, soki ese baraison mpe ple etelema. Kasongo. Ya babêtise, première fois oleli pa mama Lopo, botika plibi yango, eza monini na nga, bozosambwisa nga, bayibi nga telefone. Azwi telefone, atie selfie. Oyo sikoyo yo moko osala, yo moko tozosala, obeti mpe luka Fally, omweti biso biso. Aza nini? Azobweta biso lisu lokola Fally. Mpi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka, asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, so olingi base awa te, Amiral Chabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Merci pour votre fidélité, mesdames et messieurs, de nous suivre de partout sur votre chaîne Congo Victoria Télévision. Mesdames et messieurs, par rapport aux actualités, vous le savez tous, l'actualité dominée, tout ce comme on a comment ba vidéo, il y a ba frère na biso, oyo ezo circuler, il y a ba audio, ba zolo ba bêtise, comme on a mobile, na mobile, ya ko benga mobile chéri, il y a ba frère na biso, Moura de la presse, na frère na biso, ba rési, oyo kamusi ba tout trop. On va essayer de parler avec mon l'artiste, mais qu'on change, ba idée, ba tozokende wapi na mamoto omona mikolo oyo na réseaux sociaux. Merci à notre équipe, mesdames et messieurs, qui travaillent toujours au four et au moulin. Merci à vous qui sont toujours l'excellence du travail. Merci à vous, elle est prof à contrôler vraiment la machine à montage. Et merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, archevêque le Bobo Zéro Fenia Movier, Odilo Mampouya boutique, exemple à suivre au côté na croisement Gambelo Palacio, Odilo Mampouya Roswa basket, ça ça boutique mon mixte, badame, ba grande dame bayaka wana, bazwaka biloko ya bien, ba grand monsieur mpe bayaka wana, bazwaka biloko ya bien. Merci à vous aussi, mama Wasone Tchetche, qui me suit depuis London. Merci pour ba conseil, merci pour ba soutien. Merci beaucoup à vous aussi, Christelle Bola, vraie, vraie femme d'affaires qui me suit depuis Paris. Pour clôturer, merci à vous, Ken West, garçon de la ville, Motema ya Marie Raville ya Zula Yannick Kanendise, tous ensemble, loin des yeux, près du quai, qui sur les fonds la biso Nayamba Mouna l'artiste. Pendant 38 actualités, on va essayer de parler avec Mouna l'artiste. Bonjour Mouna. Bonjour Amiral, bonjour bandeko tout balingaka Mouna l'artiste, moto asepelisaka bino, moto apesaka bino kanda, moto apesaka bino plaisir, mwa dikidiki yeyo. Merci lisusu na Pauline Ngengo kabezaka éducation, moto alobaka makambo nakokisa yango, abike Mouna ozwa telefone boye mpe azokokisa yango. Merci lisusu na mama Emili Nzemba, motema tous pepele ya metolo. Mama, Nzambe abakiselaka oyo. Bango mpena namona okanga bango. Bango baza bato moko boye, donc so okangi bango te na biso na palo kolala nzala. Mama Emili kutu eza mama te, yaza mama na nga. Mo mama Emili Nzema, motema tous pepele ya mbeto, mpe na biso tous pepele ya mbeto, aza papa na nga oyo apesa nga baconseil, oyo aconseille nga chaque fois: mona, sala boye, landela mwana boye, abengaka mwana nga koko, koko na ye. Bon, ntango obondela na tia bona mabondeli, abakisela bango ebele. Tunga batule moto akabelanga mbongo, eza oyo abosana, eza oyo abosana te. Nzambe apambola ye na famille na ye, po atiki famille ne, akoti na western, atindeli nga moto monogramme. Nzambe abeneka bango ebele. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, nous sommes là avec ce monsieur, c'est avec lui, on va essayer de parler papa actualité. Mon tous en notre droite bit, tout le monde a audio, ils ont circulé, ko ka barezi, azo solo na moninga ne mobali ako benga ye chéri, to kuta na place tozalaki lobi, frère na biso Moura, otoyebi de partout, azalaki na garçon avivane, il fallait garçon wana, il fallait abala kutu. Moi si moi c'est ko bien information ki mobali na ye atrichaka bima na ba PD. Babebisi bayaki da bientôt fallait babalana oyo créer mama na polémique na internet. Emo papa ya kotala ndenge nini yaya wana bientôt asali d'après d'autres fala bala mwasi mais abimaka na mura oyo baaudio ebimi pami de la taylor ekamwisi bato. Emo papa réaction tozomona presse ekomi baya trop bapede. Nga oloba yango depuis kala, depuis kala tosala yango meno so na sembola yango bato bacomprendre mona nga oloba mambo to mamona mambo to nga olobaka déjà mosala na biso oyo tosala oyo ebele baa na pressé ya vie. Donc car ekomi obomisa bato ketch kaka tomona ketch okomi obomisa bato natuna ketch yango ebomisa bato na ndenge nini. Nga nazwa car nasala loyenge te, nasala vie te. Osalaki pede te. Nasalaki pede te, nasala mpe vie te na bato bamonaka monaka bato bamonaka so azwi car donc amomona ye na ye. Donc biloko wana tosala omoni internet ya lelo yango nga bamasa na nga na internet oyo na banda na bango internet kala ba Frank Stemay. Master na yo. Vie vie melaki master bato banda bango bato banda bamombaya baesima bazalaki bacameraman bakomi banani. Par cameraman. Ari cameraman monteur ya ndeko na ngai Raphaël. Après oyo okóma nde sikoyo journaliste ocomprendre biso bato oza bato ya internet oya liboso ya bato. Ngai nakokende na mosala déjà 8 ans to 9 ans toapprécie te. Ngai na vie nalingaka nazala nanga stable ke nazala na succès ke nazala boye. Bandeko na biso eloko esala bango baza mpo baza top au succès opo un moment mwa baye balobi ke o ezalaki base te. Base ezalaka toyebi ke base mais motu mosusu otali kaka ndenge azali otali ke etali nde ndenge omona eleka ocomprendre motu aa na système ya deux temps ocomprendre. Ntango ndeko na nga Feneke aloba baresa aza pede, nga amona ah tika baresa azaka pede te, baresa asolaka bien. Feneke aconfirme déjà. Feneke aloba aloba wana baémission ata émission plusieurs d'émission Feneke asala alobaka oh baresi pede, baresi pede. Yotyaka tembe. Tembe nga akotela baresi mais mabiloko ya boye toomona déjà ocomprendre babiloko ya boye toomona. So namoni biloko ya balobi yango natalika na art na yo déjà nde olataka na me ndenge otambolaka. Ezalataka bien bachemise. Propre propre eza yango bien mais ce que façon oyo po ba mibali bakoma basystème ke amoni journaliste anga ndosimbo na plan bagenre. Tika boye. Ocomprendre eya bafaux système ocomprendre ndeti nga nde na mwa mobali maboye nakolinga moto lokola mura natali ka molai ya mura bongo namonaka ye bizarre salité nakema nalingi etaki ya pede nga mpe na wabima na ye kindoki ba bagarçon basalaka bongo bagarçon baza na vie ya ata oza na vie ya kokoso yebaka espoir nzambe osala ocomprendre po arbitre asuka tomona bacombien de personnes babima a bakombo bakufa mais nzambe bakufaka te comprendre. Tozwa bakombo lolenge lolenge, tozwa bamusicien lolenge lolenge, tozwa ba Michael Jackson, bapepe Kale, banani bakufa mais eza kombo moko tokuta na succès tokotika ngo na succès eza kombo ya nzambe. Parce que ntango ozoluka nyonso ya mokili na kipede oluka nyonso ya mokili na kisima okufa na ocomprendre ve na biso nani Marie Chamala so azokufa. Mamadou Arishu. Mamadou Arishu prêtre babwaka babwaka akufi ocomprendre. Bongo yo sikoyo ntango oya ketch yango kozwa mutuka yango kozwa esalo nini tomona ndeko na so bapubliaka basembolaka makolo likolo ya telefone telefone yango ekendani wapi. Pardon obebisaka identité ya vino bo rapport ya kipede ocomprendre. Tosala makambo mosusu na sentiment te kaka aya mokili mokili etambo o bamosusu ba monde etambola na vitesse monde etambola na vitesse après 5 à 10 ans 8 ans nga moyesa bamasa na nga nyonso tokokangama na bango toyeba nde toya boye ba age oza yango Fatshi azokekisa akokisa ata 5 ans na ye ntango abakisa su 5 ans na ye wana nandimi te tondo okutana kutanaka tondo okutana feti mariage elo moko boye ekoma moto azosala elo moko boye. Donc tososoloma moto osala oyo ezaki satanique oyo bomosala na mura na nani ya babêtise boyela biso te mambo base oyo base tocréaki base na biso bino kozala bongo créer base boyoki so bocréer babase mais oyo eza base te so moto atali kaka bataille na bino atali kaka bafaçon na bino. Bafaçon ne eza na façon normale mura mura nde peut-être bato ebele bayebi la fonctionnement. Ezanga fo na teste fo nayeba non. Oteste nde. Fo na teste nazwi ma tester vraiment na teste nayeba non ok soki baraison mpe soki est baraison mpe ple etelema bato baexcuse nga non. Yebi te na mobali te. Bango na mura bameka na babima totala nano babeta muna bato babunda nano so babundi nano totala nano babeta moninga soit babima nano bango mibale mpo tocomprendre te siko baresi na nani na mura balesbienne baresi na mura balesbienne. Baaudio eza boye baresi asola na garçon mosusu te. Basola na garçon. Mwasi mwasi so bakuta basola te lesbienne. Nayebi te. Kasi yo na comprendre nayebi mamo natalaki yango ocomprendre na biso kotaki mwasi baresi mwasi mura so bakutani bavandi na terrain basolaki lesbienne mwasi na mwasi obenga basi basi mwasi na mwasi obenga lesbienne. Bene bapede. Mura mpe moko mosusu na baresi baolingana babengani balesbienne oyo bamosala bagere misapi. Mais est ce que papa baaudio toyoki wana bayebi baapplication moko ebimi mpe bazokoimite bavoix est ce que voix ya baraison wana bato bazodéclare trop eza neti voix na ye te ya mura nde eza neti? Kasi ye moko abima aloba. Jusqu'à la pas garder une silence. Bayebi bango moko. Soki acréé yango mpona bese to bato balobela ye, bato balobela bango te, mais ezosambwisa nde bino. Bino kasa tala, oyebi motu moko boye, jour wana tozalaki na bi, ah, oyebi bato ya Mobutu baseli kaka, bato yango baka na mbongo bandako bango, koma so okoti boye, omonaka libanda mwa bien, na kati mwa mpe vide, nyonso balala bango mpe nzala. Bokaza te internet kaka motuka bosombi lelo, après 5 à 10 ans toluka misala osala ye mosusu, oza na compagnie moko boye, mosusu oza place moko, oza place moko boye, place moko balinga bapede te, osuka bazwi yo te. Tososola na velo ni tonga tosala oya babêtises oya nde mwana mwana mwa boye namonaki ya l'autre fois, mwa mwa asala théâtre, so Herman, so Herman. Herman Kasongo. Ya babêtises, première fois oleli pa mama lopo, botika oplibi yango, eza monini na nga, bozosambwisa nga, bayibi nga telefone. Azwi telefone, atie selfie. Oyo sikoyo yo moko osala, yo moko moto ozosala, obeti mpe luka Fally, omweti biso biso. Nini? Azobweta biso liso luka Fally. Kefali asalaka bato. Bato basala basoni na mboka, yo okoti komba Fally. Kefali star, eloko asalaka bato balanda yango te. Fally mosala tokos tokos, keyeba mwete ya biso biso loka tokos, asala sentiment na ye, akoti mwa kifali. Ndenge aki sentiment na ye, oprendre. Donc mare yango mpe mokolo elakisaki babotolo mokanda, oke oluka mokanda, oluka mpa mare ya mokolo. Donc mare yango mpe nga so mare yango me na porter plainte mpo ye moto azofilme ye te. So mare yango azwi crème, atie crème. Bacrème yango mpe batie, epesa mwa elengi. Ah, plango mpe etelema nango te, baluki yango na ndenge nyonso, pede yango baluki. Oyo sikoyo alela, aya lisusu, aya lisusu, alela, akoya lisusu, alela lisusu te. Olela te parce que ayebi bazosala. Sikoyo bamisusu eza yango so bocomprendre, o bamisusu eza yango batandi la fin, eza lisusu te, tokosa te mamo te, bapublier to basali mosusu, eza ke babilo bakotakota mambaluka, bisimbasimba makambo. Okende poto, poto eza yango fin du monde te. Poto eza par rapport à soin ya boye, soin ezalaka bien, éducation ya bana mwa bafutaka mwa bien, mwa banini ezalaka bien, yango baaidaka biso, mais eza nango fin du monde te. Ocomprendre, babakasa yango, okangi mwasa bato na kisi, olampi ye motema, abendi yo na poto, baje bango moko osala ko Nzambe bango moko confondre bango. Yo bapublier yo so deux fois, so trois fois, motu na vie bapublier yo trois fois to ekomi nayebi te, nayebi te okomi star nini yango. So ekomi osala bafilm ya porno, bapesaka mbongo, tobenga yango eza bafilm mo osala bafilm mabe. Ocomprendre, oyo sikoyo oya nini? Opesa bolimbisa biso, bolimbisa nga, bosala ndeko na bacomédien te, oyo eza su na sens te. Ocomprendre, mposo otali moto yango mpe santé nde namoni yango ezango na sens te, mwana santé ya bien te, loka moto aza na poto te. Comprendre, aza na makambo ebele, araisonnaka makambo ebele, asalaka ya mabe yango komosala. Donc okoti na liste ya bato basalaka film ya porno. Donc so obeti pornographie nani, soki mwana yango na Herman, omoni ye mbala moko. Mpona toshite na dossier oyo, message nini okolance na frère oyo aobima na mura oyo Fally abala, asalaki da après dot, mwasi na oti mikili, ayeki mpona babalana, azwi bavideo ya mobali nabima na bagarçon? Eza bêtise. Un garçon, garçon mayebi oluka vie, garçon ayebi Nzambe, garçon ayebi makambo ndenge etambola lobi. Mpo nga na calcule la vie lelo te, nga na calcule vie lobi. Lelo eko osimba te, lobi esimba, mpo espoir nyonso ezalaka ya Nzambe. Ocomprendre, jour wana oya boye, eswaki nga na oke feti ya ndeko na biso maître Nana oyo azalaka chef na biso na Congo France, na Congo France tv 1. Naokende boye, nakomi na bayaka, accident esalami, papa moko atuti de bana ya bebe akufi, ya jeune fille moko bakufi. Ntango azalaki na basi na kati, bauti loyenge, akomi kokima, alokoti bato na nini, na direction ya nini ya Gambela, mona nini ya Gambela, na stone station, alokoti de 7 personnes bakufi, 8 personnes oyo bakufi. Moko akoti na sa moto, motu mosusu epanzani na Prince. Na raisonne bozo, na raisonnaki na bato bazalaki lokola nga. Tokomi 19 heures, bato lamuki ntongo, batamboli tamboli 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 tamboli, azoye na transport, azela transport, azonga ndako, ta karo elokoti ezwi baa lokola nga, bato baza lokola nga bakei bonga. Soki na osala fiere to nga na koluka baloge, to na koluka bakisi, to na koluka nakoma pede, to na luka nini, tala moto azalaki lokola nga, okanieka nyonso ya mokili. Ocomprendre, donc 12 heures, 13 heures, 14 heures, moto ayebi yango Nzambe. Lelo ekosimba te, lobi esimba. Donc calcul ya bato basalaka yango bon. Yo jeune oyo obuleke obebisa vie ya mwasi na yo, to boya mwasi no likolo so ya mura garçon moso alongoli bilamba, eza na saint tendresse, eza na sens mpe eza na sans eloko. Ocomprendre, bato yango nyonso basala pede wana, mwa kaka na bango ezango na saint part, baa mpe na batai mwa bien te, bilongi mwa bien te. Mura vraiment elongi nema otiango na elongi na nga vraiment. Ah, bato yango basimbaka bakisi yango, totalaka bango mpe. Mobutu adonda dondo na mboka, osuka yango asani liwa nde bato bazalaka bango mike. Ocomprendre? Mais asala makambo ebele na mboka, bamartyr, totika makambo ya nini. Bongo yo moto osali nokutu ya mosu lopango na bombo osombi te, na bandala osombi sombi te, pede oyo jeune moko boke poto ya mosu na mbongo na pasi tombone okolinga mpe ngai Nzambe. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, ça fait mal comment on a mon sentir ça na regret kotala bandeko ni mibali ba acte ya boye balingi pressé dans les messages j'ai capté ba frère na ngai Nzambe abi na temps oyo apesaka moto. Ata topesi conseil, toyebi ebele bakoyoka na bango te, mais moto na moto ayebi nini azoluka na se ya mokili. Donc mona, toferme parenthèse, tokoti na biso na actualité musicale. L'artiste Koffi Olomide jusqu'à la défi na bacombattants, bacombattants bakotemela concert. Tozomona Ferre Gola, concert mpe annulé, mais Koffi azoko agiré. Yango mo bajeune bokufa kufa. Tala période oyo, soki okei na bamorke ebele, bembe bapapa ezobima mokie. Bajeune ebele. Bajeune ezobima ebele, totambola bamort presque, bajeune fille, bajeune garçon. Donc tososola, toyebaka tant tokomi moment tokomi nango, babwakela bato mosusu, bibwakela bwakela omoi bafi. Tala shaba mosusu na tiktak, so TikTok, so TikTok, so TikTok, ngai ye mosusu yeyo ngai tocontinue vie. Voilà, le message est capté. Vous voyez comment mon l'artiste aza na pasi, azo azo yoka pasi tant que ba frère na ye na ba bêtises oyo bazo sala. Mona dossier ya Koffi Olomide, tozomona Koffi Olomide atie défi na ba combattant abi balinga balinga te, le 27 ya kobeta Défense Arena. Koto ba bacombattants bakoloba oui, Koffi akobeta te, babimisi Koffi na makambo to asala ya baviol, makambo ebele ebele. Tozomona Ferre Gola Kazo ne paraît mpe annulé oyo eza le 7 oyo, mais Koffi sur le 27 un mot par rapport à Koffi jusque là na bacombattants. Ferre Gola aza leader d'opinion, aza moto eza na bato ebele. Ntango atali ke ye mosusu bandeko ne bacombattants bazodéclarer ke mboka ye mosusu bandeko bazolia te, tozodépenser kaka nde tozodépenser na ntango ya Mese Kabila. Donc batali ye mosusu makambo wana mosusu, Ferre Gola abi te, naluka na sisa no citation, bandeko wana baluka no problème wana esila. Après nde, après wana nde ale baobongisa, ocomprendre? Batali lisusu kota Koffi Olomide lisusu, Koffi Olomide atali, Koffi Olomide atali ke atali, oh, nabeta concert te. Toyebi mikolo guerre eza entre Koffi Olomide na Fally Ipupa. Là, c'est vrai. Koffi Olomide aloba continue émission poto depuis nakomele, natindele message ke moto arépondant na ye te boye na Ponda Koffi te. Koffi Olomide Fally pas trop surchargé, non? Ouais, Koffi sikoyo atali ke Comme na WhatsApp manzo. Koffi sikoyo atali ti, Koffi atali so nabeti concert te, baloba mwana abetaki fro. Koffi, Koffi aloba tuna mavedi ma numéro 1, bolobaka vraiment numéro 1 na musique, numéro 1 musique vraiment ezalaka ne ezalaka te. Vedima ngai abeta azala bafeaturing na bamewe bato ebele moko. So Koffi atalaki mwana ye mo abimisa bacombattants, ezalaka guerre, kofala pouvoir bango akenda abeta. Koffi atala koso na beti te ndenge alobaki mpe bana Na beta. Atala nde alobaki bana Wenge babebisa makambo na ye, nde alobaki mpe lisusu ke Werrason nde toki babe ekomo ebima baye. Koffi alobaki ma Werrason veni mako atia kotia liste ya bato ebele, liste na ye elekaki ebele. So Koffi mosu azotia liste ya mokie yango, merci na biso mare na biso Cindy azwi déjà nini? Visa. Visa. So Koffi Olomide ata siko, ah, bana Wenge barate, ngam na soutenir bana Wenge. Raté déjà. Le roi de la forêt, on a fait rigolo. Bana Wenge barate, ngam na soutenir bango, petit na nga Fally, ngam na bimisi abeta yango. Koffi atia défi na bango. Est-ce que tu es sûr aussi, Mbabou? Akenda bango kaka boninga, akenda bango. Koffi aza Koffi, Koffi akokoma vraiment viens boye paza mambo ebele viana vraiment asala mambo bien omama okoma ma ke po tondima sikoyo akobeta, po tomona nge bamisa nde bazwi bavisa. C'est ça le problème. Ketango te, po so tobi Cindy Le Cœur azwi visa, Cindy Cœur esakenda azala poto. Yana mwa accès pe. Ana mwa accès wana. Kenda po atondima soki omba mpe azwi, mpo omba no akenda poto te. Akenda poto. Soki atia ata liste ya 3 personnes, tomoni maki bakisali délégation 3 4 oyo bakenda poto te, bakomi wana, tokoma tokeba déjà. Pas où Koffi ako ko Cindy tomona yango te, moto agrave te, tomona yango grave te. O Cindy Le Cœur te, soki déjà okenda poto, soki okotisa za nini, okala balandelo badossier, okozwa bakofolo mi batia bacompte, baya bacompte, basinde baza bacompte, akobloquer te compte yango oyo boye na boye ake poto oke nini. On a raison toujours à côté de Koffi Olomide. Tout ce monde Fally abimisaki so calendrier. Mikolo komi bitumba ya ba calendrier. Apesi programme na Mosusu ye. C'est ebima na question na ya ngai. lokuta. C'est na question na ngai. Abimisi calendrier, ba date, ba pays to ba production. Après quelque temps, Koffi Olomide pe abimisi calendrier. Écrit-moi polémique, Koffi azolanda toujours moi na. Koffi aleki mwana eh. Ntango osala mamuta, mwana asali po osali, mwana asali boye po osali boye. Akalandi yango mpe ebele batia biloko mpe babeta yango te. Wana Fally po azobetia calendrier, azosala yango. Abetika concert moko, deuxième eza. Azobeta yango samedi. Bamisie bazalaki ya bazongaki ya Azongi balandi. Balandi lisusu. Totala baconcert, baproduction, production mosusu ezaka oyo tobloquer, tokale nano, totiki nano boye, totala yango wana tina. Banani bakala baprogramme? Baproduction, toyoki baproduction nde bato balobaka. Tomona mpe Innoss mpe atiaka mpe baproduction moko boye, mais ezalaka kale te. Omo comprendre, babiloko wana ezango bakosa leka, bato bakosaka. Bato mosu akomisa mpe bamisi na fiche, bafiche wana mpo obimisi yango. Biso ozala toki abetaki boye, tomoni abetaki, abetaki boye, tomoni abetaki boye, abetaki boye, abetaki boye. Koffi Olomide azobeta, tomomona abeta. Fally azobeta, tomomona abeta. Totala bango nde bakende. Mon reste toujours là côté des artistes. Pyromane, ça fait déjà un mois. Tout le monde a Pyromane ekende. Eke 3 semaines, un mois te, mais 3 semaines. Voilà. Déjà décollation nango, déjà bato komo ya déjà na mamato ya bato na osanti ezalaki bato bazoyemba, bato mosusu bazokanga, ocomprendre. Donc c'est bon, moi l'artiste naoki déjà na maison production asignaki yana kota kotia clip, bamaître Gims bakotia 8 trace, bamaître Gims bakotia, bakóma na ndenge te na minute na une année. Maître Gims akokisa 1 million na une année, mais déjà akende un mois na 1 million. Donc aza moto apesi disque platine, aza moto apesi disque d'or, po badisque d'or, badisque bapesa yango selon label ndo moto epesa. Parce qu'il faut faire akokokisa na un mois, label ne fait disque d'or, label ne fait disque. C'est la totale. Ouais, soki otali, tokoti na kati ya nini wana, babi Maître Gims na une année nde akokisaka soki 1 million, mais Ferre ake na une année te, na un mois ke 1 million. On va vérifier aussi. Donc félicitations à l'artiste, c'est qu'artiste a marché déjà très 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 bien. Mona na koyoka bato bakocritiquer bakoto Ferre Gola parler bafrançais, ba est ce que bachair de poule, abengi bachair de poule. Est-ce que m'a compris la message? Est-ce l'amour est fait? C'est bon, artiste namoni bamindele bazoyemba yango, eza yango, c'est bon. Bagaffe moi trop. Namoni bato bazoyemba yango, c'est la première fois artiste abimisi nzembo na moto asala yango banini na ndenge na ye, na ndenge na ye. Bato bazoyemba baconvert, bato bazoyemba yemba yango, c'est bon. So omoni artiste aza, bato bacapte, ezala nzembo ya mindele bazoyemba, bato bazoyemba mpe na asala promotion te. Promotion na toyeba baartiste so abimisi eloko, fa kende bate bate poto, akosala promotion, bachaîne ya mindele kuna. Ntango po eza biloko ke ngai yebisaka, banzembo babetela biso ya banzembo moko boye oyo ke yoko banzembo tobi ke Fally Ipupa, banzembo ne kaka wana ya français wana, abiki na babetaka banzembo ya français français, atie na salle moko, est-ce bato bakota? Ma baresponsable Kini to libanda. Ata na Kini. Bakota ebele. Te, baresponsable bakoya te, ezalaka bato ya chaud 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 chaud. Mais soki abino oya musique Ntango bato ba chaud chaud wana na bandeni. Lelo na sosoli nanana, lelo na sosoli Lese motema nanga, ah wana kobare bato opana. Barumba, bajeune babina arumba te. Te, nabi te, barumba, jeune babina arumba, donc te bati bajeune, mais plupart musique oyo babetela zela no tokende noti fan musique nini afali abetaka, eza ya libanda international musique ndeti oyo tokende ndeti nini liko papa mo atelemi ako député mo atelemi liko la bando fangi mwasi Te. Awa te, avanda ne mosu afilme, mais ntongo ayokama ke lokalese papa mate motema na nga papa mpe na ndenge ya rythme mako amona mpe mama fungoli makolo ma papa motema, ocomprendre? Papa matelema yokalese oyo bama musique wana eza totali concert ya Innocent. Ah, bato mingi bakika kotelema telema, yamoni Robino akoka kobeta musique te. Robino asala nini mona? Te, nabi yango akobeta yango, alobaki na bémission, aloba nini? Alobaki o nga bato babeta basala banini, natala émission mo, bato babeta baville banini, nga aza moto ya baville te. Te, un musicien oyo obeta, faut beta baville, faut beta banini. BaFerre Gola abeta ville, Fally mpo abeta ville, Innocent abeta ville, Héritier Watanabe koloba ku te. Lelo Héritier abeta ese, Héritier na ntango moke azobima ebele, ese mpona atie calendrier, mais Héritier azobima bima, oyebi yango, auti Côte d'Ivoire. Ntango auti Côte d'Ivoire, ake mama mboka, ake mama mboka noni, ntango awuti boye, ake mama. Héritier na Kine a mikolo aza te. Félicitations na Héritier. Coup de chapeau à l'artiste. Coup de chapeau na album. Est ce que moni Héritier azoloba loba loba, ngai aza abimisi bacalendrier, bacalendrier aza bato bakosaka bato trop, bato mpe baosila avant. Landela biloko wana ya biso. Voilà, ça n'engage que Mouna l'artiste et tout propos tenu dans cette émission. Bato basimba bakisa avant, bato bakosa bato avant. Nous basimba kisa avant. Nayebi calendrier, bato basimba bakisa avant. Toyebi artiste oyo abimisi calendrier mikolo ya liboso ya programme baproduit eza Fally. Te, bamisi ebele, babimisi. Tomoni kolanda après Fally nde bato Babimisaki. Après bango aussi, après Fally. Totalaka nde. Système ya bacalendrier ekomi après Fally abimisa calendrier, Koffi ya kotia, bina file ya kotia, ainsi de suite. Totala ndenge ekende. Voilà, restons toujours là côté des artistes. C'est toujours cassé le scram, na yo ve na yo na studio na ba master ne akotonga Fally, akotonga Ferre, akotonga Héritier. Bakopiaki ve. Tika boye. Bakopie ve namoni petit moko boye Carmen, so Carmen so Odia. Odia wana est na niveau mane mpesa na ndambo moko abiki o so selo abi soki parmi bato oyo bapesela Héritier Watanabe campagne na mabe, baselo selo na Héritier Watanabe babo bamakila, bakutanaka, basololaka, basololaka bien. Yo ntango olobaki o Héritier Watanabe selo moto asala promo wana, bandi mabe, mwana asobeli courant malade oyo bato nde selo moto basolakisa preuve. Est ce oza na preuve? Nataki émission na pa Ken Piano, est ce aza na preuve? Eza bana mosusu baa na TV, eza yango sentiment TV, monoko bape nga bato bayebi nga. Donc ongola asalaka, olobaka, olobaka mingi mpo bato batalaka so motia a Olela yango fort. Nalela yango. Ah, nga kolela monoko bo monoko mabe, bo monoko asali te. Bon, yo kasi fille yana manda aza bo batie vraiment na norme ya bafille, selo osika ma olinga ye. Mosusu grand-mère asalinga bama pembe fort. Jamais, jamais na ndenge ya boye, mpo selo yo nini wana eza bakopie, kokopie eza yango ye te. Wana ye te. Wana ye te. Mam no eza mamlo moko boye bakosaleka, baza posani babebisa nini dynastique, mpo babike moto azokumba bato na dynastique, c'est sele yo. Ntango selo aza mokumbi oyo azopesa mama te, noko, noko alias, fo tosala boye, fo tosala boye, yango babanda na bakota na sele yo. Ntango Ferre oyoka ebebisa mama g, mpo bayebi ke dynastique so ebimi, tala na print na studio nde babeta, omona studio mamba asala entre sele yo na bile, tala mamba asala, babwaka so bato wana mposo babebisa mitema na bango mpe beba mpo basala nini. Ah, mo dynastique anto bayani baopanza yango, basalaki bo mpo sele oso azuka motema moto. Ah, bato bamofinga, bato bamofinga, bato bacomprendre ozala 12. Donc petit wana akeba, bacontrôle maloba na ye. Opane moto sele opa kobete mpe 12, atindi moto alingi bango, bazala bilingalinga, opane. Utiliser kaka moto moko atie. Alingi ye, atie lar bango ba $100, $50, $20. Olala ye Carmen wana. Tika boye komo. Olala no ye pete, olala pete, ocomprendre? Yo kasi maselo, yo maselo akocalcule petit wana. Ye mpe alobi neka bavérité, papa, bapropos oselo ye alobaki. Bapropos fo ozala sikoyo na bamakambo mosusu ya koloba, fo tala makambo nini ocontrôle. Oloba ntango oloba o motu boye azwaka sida mpona motu boye, motu boye alobaka boye, mwana bandi mabe mpona motu boye. Est ce que Héritier Watanabe ye moko na grand na ndeko nde basololaka te? Eza kokotisa baconfusion moko boye. Donc ntango ngo diembela succès ya diembelaka basuccès, biloko ya bato bobala te na age na mwasi fo abala quand même aoza ba 35 ans. Balaka libala baforce. Bala baforce yango te, mais talaka mpe age ekende te. Basi batia baproduit bongo, oyeba te bato mibale balembaka bango avant. Pembe. Te, produit e moto ya banduta. Ah, banduta ngai esa bino napesa ye devoir ke na piscine asokola po ondima vraiment ya banduta awa nzoto mabe. Ah, zwaka niau moko, tia niau, tia elongi na ye kokana net. Natika boye. Ocomprendre? Siko moto abongo ale botuti na nani o albo fimbo ya sele, ocomprendre? Héritier Watanabe. Sele yo. Musicien grand mayas, grand mayas Poutine ayebi kolata ta selo nde alataka. Selo akomi kaka musicien bilamba, musique eza te, kaka kolobaloba na te, biloko aporte. Papa oyo azalaka soin, fo selo azala soin, mwana bandel, mwana bandel fo azala soin teke aza na mapangu na ye. Lelo so oza 3 mapangu to 2 mapangu, oza na mwa boss na Congo, ocomprendre? Nga bakini. Ton Carmen ana ozofinga ke sele yo ke boye boye, mosusu tata ne mpe aza na lupangu te. Fo contrôle mambo oloba mosusu na TV nini boye na boye, contrôle mambo oloba, ocomprendre? Fally Ipupa grand musicien mwana Bandal, sele grand musicien mwana Bandal, Héritier Watanabe grand musicien mwana Kitambo, Ferre Gola grand musicien mwana Bandal, asomba lupango na Bandal yango tiango, ocomprendre? Donc fo tocontrôlaka biloko mosusu, toyaka koloba yango babêtise te, tokoboya bamisie biboyaboya te, ocomprendre? Toboya bamisie te. Grâce sele asala pa na mboka oyo, obi jour mobe navandi na bato afali Ipupa, toyoka nini, obi ntango nini bakokende bakozonga, moto mazonga sele oyo mpe abwaka, atika bapointe biso kaka na Werrason ta sele oyo siko biloko ya bongo. Merci beaucoup. Clin d'œil spécial à vous, monsieur Pascal. Voici l'homme qui me suit depuis Kolwezi. Babi, monsieur Pascal, voici l'homme depuis Kolwezi. Marco Solola. On va chuter avec vous bientôt. Mon dossier. Non, c'est pas dans l'attitude à Ferre Gola. Allo, banete. Maintenant, silence, na micro. Babenge, Jika. Silence, bosana bino tout. Boloba. Oh, esimbi te. Oh, esali boye. Oh, c'est le alobi boye. Silence. Silence. Momimaka swanaka te. Toujours ata mamba asala. Tout wana. Ah. Ferre Gola momema. Eh, aswanaka te, ata mambo asala apike, ata mambo asala. Donc ye anokitisaka so bosombi ndenge basomba nini, badynastique etekama ndenge pyromane etekama, ya akitisaka bongo. Bino bokoka mokolo asukaka boye tout akoti noko po ete akoti ndenge. Mona vision nini ozotala? Est ce que tu es sûr vraiment dynastie avec ba frère oyo fait un Ferre Gola, chair de poule à sélectionner, tu es sûr vraiment dynastie ça va accrocher? Très ya succès esimba makasi, mpo bato bayoka na osele yo animateur, bayoki bile, bayoka bakunza do bakoti lisusu. Batakala te. Te, batakala nde bayoka baokala siko basangani lisusu. Tout le monde olukaka yoka basali nini, eloko soki oluka basa na minute oyo, mboka nyonso bayebi bile, bayebi sele oyo bazelaki, babwaka nini, basala nini. Afa yo mokolo ebimaka bina nini? Mokolo ebima soki baotiako na forme moko boye, baoteka yango ya mbongo, motu to azala mposa asala nini, akoyoka oyo pa so batiako ma ya biloko moko eza ke moto ayiba te boye na boye, moto asala boye, moto nyonso asalamaki akoyoka yango kuna, aréussir. Voilà, mon dernière question, tout le monde, maestro Fabo abenkeni mpiana aza parmi bachroniqueur bapesa bakati mabomu, mais yanki au silence. Te, na se nalobaki wana, nalobaki oke aza na raison. La plupart bato babula bongo nde toya boye na ntongo, moto moko akini mpe na ozalaka ya bongo nde auta poto, mazalaka bongo ndeni. Bon, normalement fa alobaka ke ken mpe na émission asalaka na musicien moko boye nzete, fa bapesa bango carte bato na boma. Kana mission asalaka na ye. Fa bape bango carte bato na boma, mpo mission basalaka wana otuna bango ken. Bon, Fabrigas mpa na raison, aloba yango pamba te, mpo les premières fois ken ayaka oluka Fabrigas basala émission, Fabrigas akimaka ye, akenge likolo, akimi. Fabrigas naokima mpe journaliste aza na mwa succès boye te, tosala na ye, atuni ye esalaka kaka bongo to kaka nini te, c'est te. Fabrigas akota na kati ya ndako, apesi ye kisi bato na bongo, amela. Kisa bato bongo eza ndeni wapesa moto? Nayebi kisi yango, nabosani nkombo nango, so nkombo nango ye na oyebi so. Ntango amela, basala émission, Fabrigas acomprendre, ah, motuni esalaka nini, ebougeaka. Tosali émission, mais asali émission bien, mais ndeni so akenda bato mosusu po bapesaka ye kisi wana te. Yango asengaki ye mosu yango asala émission na motu. Est ce que ken mpena asala émission na vie na biso Fally Ipupa? Omoni asali basoti to babétise asalaka wana, omona émission ekata na makia, place oyo balongolaki plien, place oyo balongolaki oyo pa nga moko témoin mpe na biso efaya na bandal, nga moko témoin na sale na tianga na bamona koloba ken azala na nga azala wana, alingi atia micro, batie mawe otuna question ni batema e awa oyake tuba TV5 comprendre. Donc po tosala émission, aboya po basala émission, fo bapréparer, bapesi oyo otuna otuna. Mais tala émission asalaka na nzete, bakotisaka mamba Ferre, bakotisaka mamba boye, bakotisaka mamba boye, po azalaka émission moko fo diembelaka baétoile ya bato, fo diembelaka banini ya bato, sans kodiembela, sans succès. On va acheter bientôt avec vous, mon l'artiste. Bopesa chance na maestro, aza espoir ya lobi ya musique, po moto moto avandi silence, bokata moto asili, moto osi abinisa Congo, aza mesano mpo abinisa Congo, moto atia banzembo ya bien, boka batabita wana te, tabita. Ah, ezaka musique. Ibra mpo aza musicien congolais, asala banzembo ya bien, ayembela vie na biso mama na chanche kuba leteta, asapa wana nayoka asu nzembo ya monzo mama na chasse kaniaka. Donc baza bato moko boye, ba bamusicien bakongo to tika koboya bango, asalaka mosala ne kitoko. Ibra namoni auti Afrique du Sud, autosala. Bon retour à vous à Kinshasa, l'artiste Ibraton Piana. Bientôt c'est pas sorcier. Ye tokosala na émission, osentir ke mais mayeso aza espoir ya lobi na banzembo ya français, aza maye na makambo ebele, bapesa chance, bacomprendre. Mon dernière question pour chuter avec vous, l'artiste de Bordeaux aza na ya Côte d'Ivoire sur Cameroun, entre deux pays, aza wana. Aza artiste ozalaki kotravaille na artiste mosusu atoko kokufa atika biso oyo, DJ Arafat, akofinga Fally, akofinga Kofi. Ah, oyo dia yana DJ Arafat a esprit. A esprit, ah. A esprit mobali. Yo tiki mboka ono komo take baartiste bana mboka mosusu. Te, atali ko alobi mbamba yango mpe mamba alobi wana, atali kaka ma esprit bongo nde bien. DJ Arafat mpe atakaka motu moko boye, ah, boyebi ava kufa bino babage mosusu balataka biloko mosusu, botala yango te. Ba DJ Arafat bakufa batala esprit na ndenge nini? Est DJ Arafat akufa mwana moke. C'est bon, ok, kaka nde boke boposte kaka o concert boye, boposta biloko boye, date ya DJ Arafat akufa mwana moke, sala bato passe na famille na ye po awelaka na DJ Arafat na Côte d'Ivoire, bakoto bakoma kozala, akoma koboya mama Nzambe, bato bakoma kobaye bato mpo alexia trop d'excès, bague na maboko, obangisa bato banini ya nde bamédecin na biso, ba trop de pratique, trop de koluka ozala kaka yo, trop de koluka ozala kaka ndenge nini. Ah, ah. Ntango oloba Debodo aza esprit, donc comprendre parce que toshite no wana aza esprit ndenge nini? Bongo mobali tali ke DJ Rafat akenda par rapport yo po to DJ Rafat alobaka après calcul, ah, to comprendre, totimba. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. C'était un réel plaisir de recevoir ses confrères, Mouna, l'artiste Mouna. Donc, comme vraiment dans ce canal, bah, programme, bah, dédicace, na yo. Papa On va Israël chuter. Binda, napesi yo mbote papa wana, ndenge otika nga te, papa Israël Binda, eh? Papa Israël Binda, papa Israël Binda, napesi yo mbote na mosika otala biso na libota no boma na mwasi na bana. Merci na mosala Nzambe okosala vraiment. Merci na mama Emili Nzamba motema tous pepele ya mbetolo, mama Likelemba, na kobosana te Pauline ndenge okabezaka éducation kala mingi te na bakini to kala mingi te na Europe to kala mingi te ya tambolaka partout, esala biso bien. Bato tout balingaka Mona, Facebook nanga Mona Cédric, numéro contact okotika na Facebook nanga mama ko ozwa ngai, tala ngai na Congo France, tala ngai na 7 TV et osala bien. Merci na ofe moto ya mbela. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Guy Solo, toujours l'excellence du travail. Merci aussi à vous, Moïse et le prof Simbi na montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois les grandes dames, Madame Wassone Tchétché qui me suit depuis London. Merci à vous, Archevêque Le Bobo, Zéro Fénien, Mauvais Odilo Mampouy à boutique, exemple à suivre. On se retrouve à la prochaine fois pour d'autres invités. Au revoir. Puis bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama so olingi base awa te, Amiral Chabala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.